Matondo mingi batata pe bongo ba mama na bisika biso bozwami matondo na tata mokonzi bikela mobiso tata mokeli nde apesi biso lisusu ntango ya koya liboso na bino natini ete tokoka kokolisa bandeko na biso bayindo kolandela bomoi na biso tozali na yango mokolo na mokolo na kati ya mokili oyo ya mosuni pamba te lolenge yeyo kosila kotambola na mokili ya mosuni to na monde physique nde yango pe kopesa lolenge na yo na monde spirituel nzoka nde ndenge tolobaka ntango nyonso ete mokila molimo nde ezali esika oyo nguya na biso ezali esika oyo énergie na biso ezali nde mokila molimo ekoya kosunga mosuni po ete mosuni akoka kokoba malamu kokokisa etinda oyo yayelaki na kati ya mokila mosuni ndenge toutaki koloba na masolo na biso mikolo euti koleka tolobaki ete tozali na mikili ya molimo misato soki tolobi mikili ya molimo ezali misato bamosusu baloba bato bayebi kaka mokili ya molimo ezalaka mibale donc ngoloba soki totiengo misato ningo bakeboye esika oyo tata mokili azali na milimo oyo basali ko royal ya ye moko tata mokili na esika oyo milimo banso ezali donc mokili ya tata mokili na mokili ya milimo ezali mikili mibale tata mokili azali molimo oyo eleki milimo nyonso na nguya pe na bokasi milimo misusu nde baye kokitanela nde basali monde astral to mokili ya molimo ya mokili ya milimo nsima nango toye na kati ya mokili ya mosuni kasi esenge toka koyeba boye eza na mystère moko oyo bato basosolaka yango to basosolaka yango te mpe bakomprana yango te ndenge nini tata mokili akelaki mokili ya mosuni parce que na kati ya mokili ya mosuni tozomona banyama tozomona banzete tozomona mabele tozomona bikelamu biso na biso bato kasi banso wana nyama ekelamu nyama ebwele tozwi na biso bato milimo nde moto ekeli biso mais esengeli boka koyeba ete milimo yango ekelaki biso ndenge nini parce que mokili fo toyeba mokili malamu eke mokili oyo milimo oyo ekelaki mokili yango moko pe milimo wana eyaka pe kolata banzoto oyo yango ekelaki ntango tolobaka molimo eza na kati ya mai milimo eza na mopepe milimo eza na mabele milimo eza na sa mabele elingoli nini biloko oyo tozomona na mai biloko oyo tozomona na mabele pe na sa mabele pe na likolo ya mabele to na mopepe eza biloko oyo milimo ekelaki kasi mpona milimo wana mpona biloko wana ekoma na bomoi nde esengelaki milimo wana oyo ekelaki biloko wana bango moko baya kokota na kati ya banzoto wana bakelaki mpona bapesa banzoto wana bomoi soki lelo tomonaka nyama soki lelo tomonaka nzete soki lelo tomonaka mabele soki tolobi mabele tolobi baminere nyonso eza na mabele soki lelo tomonaka mai yebake milimo oyo ekelaki biloko wana nyonso eya place wana efanda na kati ya biloko yango mpona epesa biloko wana bomoi soki milimo wana ebimi na kati ya biloko wana bomoi eza lisusu te na kati ya biloko wana ndakisa mabele soki mabele ekauki yango babengi désert ngolobake molimo ebimi na kati ya mabele na eteni wana oyo mabele wana ezali nde eteni wana moye produit ekusu eza te parce que esprit eza te nde yango babengi yango sikoyo désert donc il faut toyeba boye bisika nyonso ekelamu to bikelamu ezali milimo mpe ezali mpona nini tozoloba ndenge wana parce que ntango tolobaka kisi ya bokoko tomela kisi elingi oloba nini na kati ya nzete molimo ezali siko molimo wana soki nzete wana ebimisaka mbuma soki nzete wana ebimisaka soki bato baliaka makasa to baliaka mbuma to baliaka misisa to baliaka poso lingi olobake molimo oyo ezali na kati oyo ekelaki nzete wana nde ye wana azali kolo nzete nde molimo wana akoya kopesa secret ya nzete wana yango moni bakoko na biso bayebaki te nzete oyo babengaka ngo
Congo bololo. Ntete kuna babenga yango les mantao. Ntete kuna babenga kango kimwindo. Ntete wana kuna babenga kimbiolongo. O wana kuna likaso. Wana kuna lusangu. Wana kuna parce que lusangu eza molimo o ekelaki lusangu. Congo bololo eza molimo ekelaki bololo. Kilolo to kienga eza milimo o ekelaki kilolo. Kienga eza milimo o ekelaki kienga. Nde bongo milimo wana tango bato ya yambo bakoko na biso tango bakelami tango babandi kokola bafeli to bantikor na bango bandi kobela ekomi kokoma na bacrise mpona korenouveler rapide renouvelation misusu ebandaka na biloko oyo moto azali kolia nde aza kose renouveler mais soki esaliki maladi wana to selile wana akomi mpena na crise makasi nde esika balukaka misisa posona ntiete mpona ekende korenouveler rapide selile wana oyo ezali kobela nde esika bakoko na biso bakotaka contact to molimo wana ya kienga epesaki bango mayele molimo ya kilolo mpesipesi molimo ya longo molimo ya nini donc milimo oyo ekeli mokili bon naoloba kaka ntiete te toke meme na mai nina tozwaka ndeti nina nina alengisaka moto aza na rhumatisme bakozwa mokuwa nina toke na kati ya zamba oza mwana azotambola te to boyeboye meme kaka araignée atekitaka mwana soki mwana azotambola te araignée akotambwisa mwana parce que soki mwana azotambola te to azokende te araignée mpe ekoki mpe kosunga mwana mpona mwana kwa kotambola donc mokili ekelami na milimo mpe mokili ezali milimo. Il faut mutu siko yeba milimo na milimo eza na kati ya mokili. Ngai siko naza mutu o nazali kolo ya mokili sima ya tata mokili. Dingolo bake mokili eza ya tata mokili. Mais tango tata mokili akeli mokili atali siko elamba to nzoto ya mutu apesi mutu siko bokasi pe nguya ya kozala kolo ya mokili sima na ye tata mokili. Lokola mutu aza kolo ya mokili sima ya ye tata mokili nde epesi siko pouvoir epai ya mutu akota contact na banzete akota contact na mabele akota contact na zamba akota contact na mai nde tango mutu siko akoyekola biloko wana nyonso nde ekolingisa siko mutu abana kosalela biloko wana yango moi tolobaka boye esengeli na mutu asala makasi ayeba mokili parce que soki oyebi mokili okoyeba kofanda na mokili okoyeba mpe kovivre na mokili okohumela mpe na kati ya mokili mais soki oyebi mokili te ozala pasi sikoyo losambo epai ya moto ezala kaka nazosenga lisungi to nazosenga énergie donc nazosenga eza lokola nde tomonaka telefone ndenge bozalaka na telefone boza na sim donc telefone ifeza na charge boza na sim boza mpe na baunité donc ngo bake boza mpe na bacrédit. Sikoyo soki telefone eza chargé et que crédit ezali te moi po benga eza te okoza na telefone journée mobimba eza na charge crédit eza te lobaki babenga yo mpona charge wana yo moi obenga eza te eza ndenge mona mutu okoki kozala no na mosuni boye okoki mpe kozala no na esprit mais soki ozali crédit donc ngo bake so ozali relation na mokili na yo to na monde spirituel okoloba na yo okolia na yo okotambola na yo mais soki relation eza te na monde spirituel oza limité moni ndeti telefone eza na sim eza na charge mais lokola azangi crédit telefone andi komi limité ndenge mo mpe mutu biso bayindo tokoma limité parce que babosanisa biso monde spirituel na biso nde esika limité na biso ezali sikoyo lokola monde spirituel na biso eye ebandi soko ya koreleve biso sikoyo ifo toluka kokota na barecherche wana de kozala na relation na monde spirituel na biso nde okota sikoyo bakoyeba ke bakoko na biso basalaka nini ntango bazalaki na posa boye bakoko na biso baliaka nini ntango bazalaka na posa boye bakoko na biso basalelaka nini ntango bazalaka na posa ya boye yango omoni tolinga malamu na bavideo ekoya kotomeka kolakisa bino ete même kaka hôpital bakoko na biso basala hôpitalité parce que chaque famille na ntango wana na royaume Congo chaque famille to na baroyaume na biso bayebaka kose soigner ntango problème ezali donc bayebaka soki mwana asali fièvre soki mwana beli soki mwana azwi kokoso parce que na ntango na biso ezalaki traitement eza 3 jours kaka pamba traitement esili
Donc jamais nous avons ça là journée mobile 2 jours 3 jours afin à kolala malade des obétés à autres traitement des aussi matin après 3 jours na boko ko les 3 jours traitement ceux qui malade wana ils ont makasi 9 jours il y a traitement moi na boko ko les choses wana mais ce problème to ko kuta na moi ezani ba feline na biso oyo tata mokela kela ki uta ebandeli na kino lelo ne tozali eza lisusu naturel te ndenge tata mokela kela ki parce que et consommer mingi artificiel tango siko kisi ya bokoko to bantiete to misisa to biloko kaka toliaka tango ezokende kokota na kati ya nzoto eyekende kokuta siko liba eyeke kokuta bafenili wana ekoma artificiel mpona sala ifezwa temps mpona nzoto erendre fenili wana naturel mpona kisi akende kosala yango bokomi koremarke bakisi mosusu ya bokoko ezali ke omeli mpe osilisi komela ni esoigne yo te suite ezali biloko oyo konsoma oyo olia mingi artificiel ebalana te ebongola nzoto na yo mpe koma artificiel tant que soko ozonga mpona bana kozongela soko ozongela komela kisi naturel oyo ezali bio to na bokoko nde ekozwa lisusu temps mpo ete nzoto na yo esala sikoyo ezonga ndenge yango ezalaki oyo bino bobengaka régime so na bosali te donc ozosala régime donc ozochange étape mosusu donc régime ya nzoto mpe ezalaka sikoyo tant que yo osala relation na monde spirituel na yo nde ekosunga yo sikoyo ozala na facilité ya contact na bikelamu oyo eza nzinga na yo moni nde yango ekosenga na biso toluka sikoyo relation wana na monde spirituel ezala ya kofungwama soki relation ezali malamu oza bien connecté na mokila molimo nde okosala ete ntango oza na posa ya kisi ntango oza na posa ya eloko boye ntango oza na posa ya mabele ya mai mpe akokokisela yo posa wana ndakisa na kopesa lisusu mpona bandeko bokokolanda eza na bandeko mosusu babengi baza mpe bandeka bokoko balandelaka mpe bokoko me bandeko wana ndakisa bamenaka ntsamba mingi mpo ete baloba ntsamba eza ya bokoko ntsamba likaso diamba nyonso tozomona eza biloko ya bakoko na biso kasi ifo koyeba bakoko bamenaka ntsamba na ntango nini bakoko baliaka likasu na ntango nini bakoko bamelaka diamba na ntango nini yango tomi to explique boye kaka likasu oyo bomona na likasu wana likasu enanu soki oza na posa kolala te soki olie likasu kolala te mais yeba obieke soki ozolia mpe likasu mingi lokolo ozolala te eke nere efe pema lokolo yo ozolala te omela likasu olia mingi likasu risque ezali epesa surmenage eza malamu mpona kosala cérémonie ya bokoko ozobelela bakoko na yo eza malamu mpona kolia soki oza na matanga mpo ete olala te soki oza na retrait ya losambo mpo ete olala te eza bien mpona kolia mais eleka mpe te soki eleki ekomi mabe pase ekobebisa nzoto na yo ndenge moko na ntango eza malamu eza malamu kosalela yango losambo ya bakoko eza malamu kokende nango na cimetière to na bikinda eza malamu kosala yango cérémonie ya bokoko esika oyo kinzonzi ezali mais eza malamu te soki omele yo na likanisi ya kolamba parce que kaka nini ntsamba soki obuki yango na nzete ndenge ekiti na nzete soki omeli ezalaka go mosusu soki efandi kaka mwa quelques minutes achange goût donc elobake ntango yo obuki yango alcool na yango oyo ekomisa yango ti ekoma na niveau ya kweti ntango yo ozwi ntsamba alcool nani asali évolution te mais le temps ka yo tika yango quelques minutes azosala évolution alcool azokoma makasi alcool asali 2 jours 3 jours soko omeli okolamba donc ngolobake ntsamba oyo ya likolo na ntsamba oyo omeli eza na baeffet nango différent bakoko na biso bazala komela ntsamba soki baza na likambo baokeli na ntsamba na bikinda soki likambo ezali mais biso ekomi lokolo ndimi bokoko donc fona bana komelamelaka ntsamba po ete yango eza bokoko donc otiki masanga ya mondele okesi o rapidité ko bana komelaka masanga ya bokoko okomisa yango esika ya masanga ya mindele
tango wana tango ozomela problème eza te mais mokolo oyo ozala na posa obelela bakoko po ete bakoko na yo basunga yo okoma na problème parce que bakoko bakoya te po ete bayebi ke omelaka yango mpona olangwa omelaka te mpona obenga bango donc acte nyonso yo ozopose soki ezoleka ebele ezokomisa mpe molimo na yo lolenge wana donc bakoko sikoyo bayaka batalaka mutu na degré ya 50% oyo azopesa na kati ya eloko oyo azostilize likaso na olia likasi na ntango nakei kobelela bakoko na ngai na otie elembo na kati ya monoko na ntango oyo ezali ke toloba makambo ya kinzonzi nde likaso ezala mpona elakisa bomoko ya biso na boko na mokila molimo tamba na komela yango na ntango oyo toza na feti natie elembo mpona alakisa ke toza na feti na bato na ntango oyo naza na losambo na bikinda to na cimetière na osalela nzamba mpona olakisa ete relation na ngai na bakoko na ngai baza na mokila molimo mais eza te nga bana kosalelaka yango po ete soki eloko wana ekomi excès nui bino moboloba tout excès nui donc eloko wana soki kaka eleki ekomi mabe donc mindele baloba bongo soki eleki ekomi mabe te bakoko nyonso bayebaki bamelaka nzamba na tina diamba bakoko bazalaki komela diamba na kimokolo nde bakoko bazalaki kosalela diamba donc so bamoni papa wana akomi pena na age ezaki makasi lisusu ya kosala mosala eza te nde akobanda komela makasi wana mpona esimile nzoto na ye mpona zonga makasi donc aretarde kimokolo na ye omoni nde yango bazali komela babiloko wana me biso lelo omona gene amipesi na ye na diamba nzoka yeba te ke sango oza gene obandi kosalela eloko wana ekokomisa yo sikoyo mokolo rapide parce que eopesa le contraire po ete age eza ya kobalana te mpona yo kosalela yango yango nomoni ke na bokoko il faut toyeba nyonso na ntina il faut ozala na boyebi wana mpona bana kokomprendre ke eloko soki eleki ekomi mabe soki mpe ezangi ekomi mabe donc il faut ezala na katikati ntango naosalela nzamba naosalela oyo eleka te naosalela oyo na ntina po ete mokolo mpe naozala na mposa nzambe esunganga ekosunganga po ete nga mpe nasalela oyo na ntina soki naosalela likaso naosalela likaso na ntina po ete mokolo na mposa likaso esunga ngai ekosunga ntango nini ekosunga ntango yo oza na mposa obelela bakoko ntango oza na mposa ozala na relation na bakoko lokolo osalelaka yango na botosi nde bakoko mpe bakotosa o po ete baya koyanola yo na baposa yo ozali na yango lusamusamu lokola natumbaka yango mingi te me natumbaka yango na ntina nde na ntango mpe oyo nalinga natumba bakoko mpe bayoki directement basali nini bareagir na problème nga nazali yango boyeba eloko na etika na yango milimo na kati ya nzoto na biso eza mpe na posa esungama na milimo oyo eza ndinga na yango tata mokili asalaki nzete asalaki nyama asali mbisi asali mai asali mabele po ete basungi na biso basungi ya misuni na biso ya milimo na biso nde baye wana yango ifo nazala na contact na bango po ete basungama malamu ntango mundela ye akati biso relation na milimo na biso wana abengi bango bakisimbi abengi bango bilima abengi biloko bakoko na biso biloko ya bondoki nde ntango tokati relation wana tokati mpe relation na monde spirituel na biso nde na yango mpona kozongisa relation na monde spirituel na biso yambo nanu ozosala losambo ya mibale oyo nyonso ya bakoko na yo longona na mutu na yo ke eza bondoki eza mabe loba ya bakoko na ngai yango eza sacré mpo na ngai donc soki omaîtriser maye wana nde contact nyonso spirituel ekolandama na lisungi physique yango moni mikolo ekoya tokokoma tolakisi bino nzete wana tolakisi bino ntina na yango na maye oyo nzete wana esalaka mingi balobaka maladi ya appendicite maladi kyste myome nakoyela bino banzete oyo boyebi mikolo ekoya mpona nalakisa bino sikoyo kyste myome appendicite ndenge bokosalela wana bandako mpe kosunga bandeko na bino baza na bamaladi wana 2 jours 3 jours maladi wana mpe esili matondo mingi bozala kaka connecte awa mpona kozwa basango ya religion africaine matondo tosukisi bongo na kombo Fumu Kimbangu.